Koya poto sika ye abungi ye abungi. Mbote mbote bandeko. Mama Nicole aye poto sika abungi. Bapesi ye adresse eh? Mais azoyeba te ba référence. Yango bango bayebisi ngai awa babi na ngai ke mai moko eza awa awa mai oyo mai yango ezali awa ndako mpe eza pembeni mais mai oyo bango bayebisi ngai awa oh, biso mpe tozalaka na mai ya canga na congo tozalaka na mai eh rond-point oyo bango balobi biso mpe nayebi kaka rond-point ngaba na victoire eh mai mai oyo ya tsanga to mai oyo mai ya po biso mpe tozalaki na mai na, na ya tsanga eh. Allô monsieur, je cherche l'eau de, l'eau de la rivière. Oui. Chez moi en, en Afrique, on s'appelait l'eau de mai, mai ya tsanga. Mai ya tsanga. Ma... À Kipwanza. Mais là, je suis Oui, les Français, je débrouille, ma, mon frère, je débrouille. Oui. Non, mais je suis désolée. Oh. Je suis. Tu peux m'expliquer, mon frère. Nous aussi, on avait les ronds-points, mais rond-point, rond-point Ngabwa, rond-point Ngabwa. Oui, avec rond-point qui, qui pointe. Rond-point qui pointe. Hein? Au Congo, oui. Eh. Abungi eh. Eh. Zela zela koya poto sika. Koya poto sika bungi. Ah, bon, bonjour, bonjour monsieur. Oui. Oui, je viens d'arriver. Ah. Oui, vous parlez, parlez un peu français, un peu, parce que moi, avec les enfants, je me débrouille un peu. Oui, je bloque un peu avec les enfants. Parlez français un peu, un peu. Oui, ce que moi je connais là, moi je comprends. Moi, mon français, c'est mélangé avec le kimongo. Oui. Oui, je suis de tribu de Bangala, puis mon, les français là, les français, ça complique un peu. Oui. Ma soeur m'a dit au rond-point, je, je tourne au rond-point. Alors au rond-point ici, moi je suis au rond-point. Nous au Congo, il y a le rond-point qui qui, le rond-point Victoire. Hein? Ah, deuxième étage. oyo oh, bapoto oyo oyo bapoto mboka mobimba ata salite eza te mboka mobimba kaka swe baaveni yango mpe kokana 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 eh, galie galie ya desesi eh, mama mama ade la grande soki ozalaki awa nde osungi ngai nakolukaka adresse oyo mwana mondele oyo mpe nakoki kotuna ye bazosolola na mwana eh, bango na bafrançais milai nga kutu naza quand même courageuse parce que na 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 débrouille na débrouille na, na français oyo naza nango ye dide dadi femme ye shole esimbi oza wapi ngai naye koya poto sika adresse bapesi ngai mpe mobulu awa bazoloba na ngai natala rond point rond point awa namoni obe rond point ki rond point oyo namoni mai oyo ezokorapela nga mai mai ya tianga mai oyo ekabwani na nzili kote kuna masina kote oyo kimbaseke eh? mwana oyaka nano a tozobunga mpe yo mpe sozo olobaka bafrançais mo makasi makasi boye ah. Oui, ba, ba, papa dadi voi mais esimbi nabungi bazopesa nga adresse moko awa mboka poto oyo poto mobimba poto moko salite te mboka mobimba ezangi ata meme eh, surtout, surtout basuisse oyo bato mobimba drapeau rouge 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 oyo bazangaka ata kasa manga eza te ata paipai mpe eza te namona mama mondele oyo akoya oyo mpe alati chapeau nakoki kotuna ye bonjour madame euh, je sais c'est rope kimwenza rope kipanza ah. Nabangi na nga kaka mpo bonjour oyo ye apeseli na oyo nga napeseli toza na tonalité moko te. Ye ape asi apeseli deja bonjour moko ya oui bonjour, ngai napesi bonjour madame na asa na ngai esika nawutaki. Sikoyo a mpe nabungi ya boye, tele ezali na bango eza wapi? Tele ezali oyo ngai bakoki kolekisa ngai na information mpo nde nabungi, nabungi. Ay, mama kwime beme, nabungi awa, nabungi awa. Yo oza na Londres kuna, ngai nabungi awa. Ndeko na ngai ayebisaki ngai avenue yango ekangami na mai, na mai ya na mai. Ngai nayebi kaka ke mai ya Tsanga na rond-point Kimwenza, Kipwanza. Nabungi awa. Oyo poto, oyo poto, surtout mboka oyo Suisse, mboka soki omoni batie drapeau rouge, rouge wana batie croix, mboka mobimba balingi salite te lokola baza na lola. Nabungi awa bandeko, excusez moi monsieur. Oui, il y a ma sœur qui vient me chercher, mais moi je me suis perdu. Eh, mwana oyo yaka wae yo ote kola lokola moto akokendaka mbandaka kobukaka bamanga kuna. Yaka wa, tosi tobungi deja. Eh, Nzambe o ah, bango mpe tele ezali na bango eza wapi mpo balekisa ngai? Nzambe o, makambo ya soni loyaka e dide dadi forme elobelaka yango kuna. Yo simba obe eh, nini babengaka yango, nini babengaka yango, eh, musique oyo dadi forme abetaka wana, asimbaka, nini babengaka yango? Oui, nkombo na ye DJ, mais babengaka yango ngonga. Eh, zala nasola na mwana. C'est où l'avenue? L'avenue de Maman Leki a dit ah, il faut là où il y a le croisement avec de l'eau et puis rond-point. Eh? Mwana me ngai nakosalaka effort ya français, yo okei lisusu. Nzambe na ngai, yango tele ezali eza wapi? Tele ezali, tele ezali. Bino bolakisaka bato mbala moko oyo eyi mboka te mpo ya koluka ta tele ezali ya pamba ezomonana te. Ngai esi nabungi awa bandeko. Yango mama leki oyo liboma na yo na moto, baadresse nini yango oyo okopesaka ngai complication boye? Eh? Biso ata na mai ya tianga yango mwana yaka wa yaka ya, viens, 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 viens. J'ai beaucoup parlé français et puis les français là que moi j'ai réservé, c'est pour mes enfants Mbandaka, hein? Parce que eux aussi, il faut qu'ils sachent que moi je suis venu en Europe, hein? Hein? Eh, toi tu me fais parler le français beaucoup, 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 alors que à Mbandaka aussi, il faut qu'ils sachent que moi je suis venu en Europe et puis je sais parler français. Eh. Yango mama leki oyo mpenza liboma na yo na moto te, adresse akopesa bozela nano tokati. Bonjour monsieur. Eh, Nzambe oyo, mindele mpe bakotalaka ngai te. Soki nalataki sesi, boninga bozala bato ya liboso ya kotalaka ngai nalati sesi. Lokola nalati mpe sesi te, ngai nalati nde ciseau, bokotalaka ngai mpe te. Misi mongo kozala mowute ya epasi ya. Eh, Nzambe nzakomba ye. Tele ezali, oza wapi? Tele ezali, tele ezali. Oui. Eh, arrêtez là, arrêtez là, arrêtez là. Venez ici, venez ici, arrêtez là, arrêtez là. Moi, je suis perdu là, toi tu passes ta moto. C'est quoi? Ça c'est quoi? C'est quoi? Trottinette. La tortue, tortue. Trottinette. C'est pas, c'est tortue. Moi, koba, trottinette. C'est eh Nzambe, mindele bakopesaka bakombo oyo ezali kombo ezokoressemble na koba, azoloba trottinette. Eh, yango lezo yo ozokocompliquer ngai, ozolinga ocompliquer ngai lezo awa na monde oyo ya internet. Ndenge naza na direct boye, mama azali nempo ya koki kosungaka ngai na adresse et puis lezo toi tu me complique, hein? Oza jaloux na façon ngai nazoloba Antony. Bon, non, mama leki alobi mai yango oyo, mai ngai toza na mai awa, mai oyo ngai eza korappeler ngai mai ya Europe ya mai etanga oyo ekangami na nzile Masina. Bonjour monsieur. On m'a dit adresse rue Santara numéro 57. Je sais, c'est ma sœur qui m'a abandonné ici, mais elle m'a dit, comme je connais un peu français, je parle un peu français, elle m'a dit je vais me débrouiller moi-même. Eh, bon, débrouillez-vous. Expliquez-moi, parce que avec de l'eau dans l'hiver comme ça, ça me rappelle un peu Maya Tchanga. Oui, Ndjili Masina, c'est l'eau qui est un peu séparée entre Ndjili et Masina. Ah. Oh, makambo ya soni boye mpo na nini moto abungi na poto tele ezali mpe eza te oh, tele ezali ah, eh, abondela ah, bi na ngai tele suisse ngai mpe nakoluka tele suisse rene reneli mukamba liliane liliane oza wapi yaka e ngai esi nabungi awa ndeko na yo aza sundoli ngai alobi na ngai mama leki yo oko oyebi mwa français okodebrouille yo moko la français là moi je parle là c'est une français bombe c'est une bombardement le français là que moi je parle hein? Si on me montre avec la télé là, moi je suis foutu. C'est une français catastrophe. Ouais, un français bombardement. Oh, poto moko compliqué moto akobungana na poto boye ebongo na mbandaka fiere nini ngai nakosalaka lisusu ngai nakoloba na bango nini oyo oh, deja eza eleki na badirect boye na bareseau sociaux oyo esila deja soni eloko nyonso te koma kaka direct direct ngai asi na bungi awa ekokɔta na bapaze o oh. eh? Dalia mungana mungana obi nabenga yo yo oza na réseau sociaux okobima ndenge nini awa mpo ya kozunga ngai bango bazoloba rond point na mutu nazalaki deja na rond point victoire nazalaki na victoire na mutu nakanisaki baaveni yango mpe lokola bango mindele moto bakolinisaki biso nakanisaki baaveni yango na bamai ntanga na bango ekokokana nzoka nde awa rond-point victoire ezalaka te ni rond-point kipwanza ezalaka te eza nango nde awa baza na ba rond-point na bango oyoka boye avenue za avenue eh, saint françois et tout les fele eh, ngai nakanisaka nde babelge oyo lokola bakolonisaka biso toza mpe na bakombo nyonso koka ngai ntango mwana kasi oyo ayaki koloba o oh, mama leki okokuta kaka rond-point nakanisaki victoire yango yango natiaki teti na bi oh, naa mpe na besoin kotuna nkombo te lokola nayebi obe victoire esili nango kaka wana liboma na ozo nakomi na ndako yo moto ozo oyokisi nga moi boye na bafrançais oyo olobisi nga nayebi te na mbanda kala kosuka wapi les enfants venez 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 les enfants ah, amène, amène les, la tortue ici amène la tortue tortinette ou la tortue amène ça ici on va s'asseoir toi là assis-toi là assis-toi là assis-toi assis-toi nous nous sommes perdus maintenant on attend la télé Zaï on va nous montrer à la télé Zaï je ne sais pas si c'est la télé suisse mais on est perdu là à cause de moi eh, Mbandaka eh. Je suis perdu là, je vais dire quoi Mbandaka À la télé, je vais dire quoi oh Oui, loyaka eh. Aye. ngai nalandaki mai nakanisaki mai oyo nde yango nde ememaka biso mai ya ntango oyo de njili ti aéroport aéroport ti aéroport nakanisaki awa na poto ba reference ezalaka boye te mboka mobimba bato baya kolobaka okoyoka ata lingala te moto nyonso to akolobaka na makambo na lolenge na ye na, na maloba na ye mboka moko ya bempoli mboka oyo vraimen ya bempoli nga maa mokolo bokoyoka madame tu dis quoi tu parles quoi j'attends rien j'attends rien nga misusu esi nafuti nafundi bango deja epa nzakomba pase tofanda tozela tozela mama na bino akoya koyaka paseke ngai lokola nabungi ya boye fanda wana nadine oza wapi e chance balakisaki ngai kosala kiselifi mwana na ngai asayebisaki ngai alobi mama misu makasi ndoki te kota kaka wana okobeta boye okomona direct direct wana okomona wana eh, okei kuna kota koapuye balakisaki ngai mpe alobi na ngai mama awa ah, na poto ata oza na yo oza na yo mokolo ah soki osali kaka nyonso tu wana awa toza na temps oyo tokomi donc kisele efe ezokokipe lisusu azi te kaneza joseph ala maquillage yo ozali mwana koko na ngai ngai naye kobunga na mai oyo ngai bazobisa ngai mai balobi nalanda vibratoire. Sikoyo zigatoire wana nabosanaki kotuna bango, nakanisaki mindele lokola bakoloniza biso tozalaka kobenga bakombo moko. Ngai nakanisaki lokola nayebi Victoire, nayebi ko mpe Kipwanza, nakanisaki mpe kaka awa mpe Victoire ezali nako mpe Kipwanza mpe kokutana ndenge moko. Liboma ya mwana na ngai oyo abungisi ngai. Olia aloba ata mama a na poto bakombo na bango te, tozalaka na, na Afrique kuna ezalaka bongo te. Awa bapoto bakombo echangeaka ye. Okomona avenue kuna, okoyoka avenue François, okoyoka Saint François, okoyoka Lausanne, okoyoka Tour Eiffel kuna eza na ba France kuna. Me mwana oyo alobi eloko te, liboma na ye mpasi azali mwana oyo. Naleka kaka na tele ezai, naleka kaka na tele ezai nga mama mokolo boye, naleka kaka na tele ezali ya koyo chance naza kosala selfie oyo mpo ye mpe moto alakisa nga, alobi mama kotaka na Facebook, ofini kaka direct boye, obandi no koloba bato bakomono nga. Ntango na bandaka kosala direct, ntango na bandaka koloba direct, na bandaka kokanisa ndenge nazoloba boye, bino mpe bino bozoyoka, me nakanisaki mpe bokoyoka oyo ya ngai. Yango nakoti na direct mpona boyoka ngai naza koloba na bino, me oyo mpe bino boza koloba, nazomona nde boza koma, me bozo kolobaka te, ezoyokana te. Hey, Nzambe, koya poto na kimokolo eza pasi eh? Hey. Na bakoko na ngai oyo nakosuka wapi? Mpe bakoko babungi, bakoko oyo babotama a na poto, me ngai mama mokolo moto nabungisi bango. Oyo eza makambo ya soni eh? Bakoseka ngai na mbandaka e natiaki monoko na bi moi je parle en Europe et puis moi en Europe là-bas, moi je vais parler bon obe français, moi en français je vais parler tous les coins de l'Europe, moi je vais connaître ça, moi je vais parler obe en français, en français, et puis moi je connais tout l'Europe à Mbandaka. Maintenant quand on va me voir à la télé Zaï, je vais dire quoi? Oh, chef coutumier. Moi avec chef coutumier on a discuté que moi je vais venir ici en Europe. Et puis moi en Europe là-bas, je vais connaître Londres. Miss Mongo là où Miss Mongo elle habite à Londres. Et maintenant je suis perdu en suivant de l'eau là, de Mayatanga, de Nzili. Moi je pensais que rond-point là, c'était rond-point Victoire, alors que c'était pas Victoire, c'était le rond-point de Monsieur Suisse. Les enfants. Mama Zanine Mpoi, ngai awutaka nde mbanaka ye, nauti mbandaka epi nabungi na ngai awa na mboka oyo Suisse, mboka moko okomona ata kasa ya manga te, okomona ata nzete ya paipai te, okomona ata mpe ata bakusa ya bana ya bakasa ekusi te mpo esala ata reference ya biso bato moindo. Nzakomba ye yeah. Assis-toi là, assis-toi, assis-toi, assis-toi là. Oza na sens, naza grammaire moko oyo nayebi koloba na français. Malgré nabungi, mais naza koloba français, naza ko se défendre. Na télé ezali kuna na ko se défendre, na koloba français. Tokei. Toi, toi, tu connais pas l'avenir. Toi, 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 tu connais pas là où tu habites. Tu connais pas la maison. Tu connais la maison? Tu connais la maison? Oui. C'est où la maison? La maison est là-bas. Ebongo yo oyebaki ndako, olobisi ngai na moi makasi yango. Bana poto vraiment, bamisu baina respect te. Bana poto vraiment, nga mama mokolo boye, oyebaki na yo ndako, yo mpe lisusu oza komona ngai naza kokangisaka bafrançais, nazobanda na ba A ti na ba Z wana, kobanda na français ya ba A ti na ba Z. Ozomona yango eza facile, mwana oyo, hein? Toi tu parles français, moi aussi je parle français, mais moi quand je parle français, j'ai mal à la tête, tu connais bien, hein? Il faut que je parle les comprimés de calmants, hein? Liliane, Liliane, terre, Liliane Ipondo, tera bana oyo, bana ndeko na bana oyo, tera bango. Yo mposo mesa na bafrançais na yo ya bajournal, tera bango. Oyo nga nabimisi oyo ekopesa nga mutu mpasi. Kanese kanese na koko na bango abungi mama. Ah, nga nabungi awa boye bongo, soki naye Lausanne, naye Lausanne, Lausanne eza lisu nde mpo nabunga te. Tu oyo nakokende nde na tele ezai vraiment. Mwana chance, mwana alobi ayebi ndako, tika tokende soki tokokoma. Me bobosana te, boyebake koya poto na kimokolo eza mpasi. Nakutani na bato na ngai ya azi na ngai ya mikolo ya mindele oyo nakutani na bango. Nakotuna bango na se débiller obe na français moke natuni bango eh, madame c'est quelle avenue? Moi je me suis trompé. Et puis madame mosusu wana akolobaka na ngai aza kotiaka monoko wana na comprendre même pas asa ya français na ye. En tout cas nga naza mama africaine mais nauti na Mbandaka mais nakolobaka français mpe français mpe eza kofanda. Eh, venez ici les enfants, les enfants, ne courez pas, oh. Ne courez pas là-bas, il y a les voitures. Venez, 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 ne courez pas. Où est, où, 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 où est, où est la maison? La maison c'est où? La maison? Yo, nga na koloba yo kosekaka. La maison c'est où? La maison. Ah. Tour oyo oyo akobungisa ngai akozwa likoshi na moto, akozwa pene gogo na motu malamu. Awa mpe bayebisi ngai bino bana poto babetaka bino te. Soki babetaka bino te na moi oyo ngai na vivre oyo, ngai nakobeta bino vraiment malamu. Stop, stop, eh, stop, stop, stop. Eh, nati, nati gold diamant, moi, eh, semeki na biso. Biso tobala kote ya baluba lisusu nati gold. Oyebi ke ndeko na yo ya mwasi abungisi ngai awa. Alobisi ngai français oyo ngai nabombaki nakende yango koloba na Mbandaka. Aye kobimisa ngai français. Bango balobi na ngai ke non mama soki omoni kaka rond point eza deja avenue ya ndako. Ngai sikoyo toyebi na rond point, biso toyebi ke rond point na Victoire eza pe rond point. Ngai nakanisaki lokola mindele bakolonizaki biso, nayebi kaka ke non mindele kombo biso tozalaka yango na Afrique, bango mpe bazalaka yango awa. Yango nakanisaki mai ntango naza komona ba mai awa ya rivière awa, nakanisaki ezalaki mai ya Tanga oyo ekabona Masina na Njili. Yo e nakozolaka na, na, na tigode awa, yo okokimaka yo tala bekoso na yo kuna yaka eh. Na, nani mi, ma, na, mama mama Jado Lemba mfumu bakokanga ngai, ngai koka mokolo bakekanga ngai, ngai nakogogola bana oyo mpe bakokanga ngai te. Bakokanga ngai ndenge nini? Hein? Oyo ezali, oyo ezali coutume na biso, biso towuta, towuta tobetama. Yo mwana oyaka awa nako expliquaka tata mwasi gold diamant kuna na Londres, nati gold nakoya kuna nabunga te, nati chance na ye ko échapper tele ezali. Hein? Des mungana mwana nga mobali yo mpo okosekaka nga vraiment ya solo wana. Hein? Eh, gold nati eh, tala bana nde bakosakana na nga vraiment. Bana na bino na poto gold nati. Gold diamant, bana na bino baka boye. Tabe koso na ye. Yo. Moi quand j'avais demandé l'adresse, toi, toi tu m'as pas montré, hein? Moi quand j'avais demandé l'adresse, tu m'as pas montré. Toi tu me félicites même pas, moi je parle français aussi comme toi. Tala mino na ye. Nasi nakomi namoni. Boya, boya tokatisa, boya, boya. Boya tokatisa mondele ezela ezela ebinga na zela mondele pardon. Natiki bilanga kuna na mboka mondele keba. Mondele zela. Nayebi te soki France ezalaka kaka boye, nayebi te. Oyo mboka oyo basusi bato mobimba misala na bango koliaka biloko oyo ya milai wana, soki bafondi, soki bafondi okomona okofondi fondi yango, nakanisaki fondi yango ezalaki lokola potopoto ya, ya, ya fufu ya masangu. Na emeka fondi boye, nayoka libumu mpasi, nakangama na toilette obe 2 jours mobimba likolo ya bafondi. Mboka moko, mboka moko ya bango moko kaka. Nakanisaka fondi ezalaka lokola potopoto ya masango, nalobi nayebi ya potopoto ya masango kala, nameka potopoto oyo, nazwi mpe mapa na tie, nzoka ezalaki fondi te, ezalaki potopoto ya masango te, ezalaka nde fondi soki nini. Bongo libumu mpasi oyo ngai nayokaki, soki namelaki kisi te engai kosila te. Koko, eh? Koko yo tokomi? C'est ici la maison. La maison c'est ici. Ah, maman là azali hein? Yebisa liboma na ye. Merci beaucoup vraiment merci. Merci beaucoup. Direct au mwana ngai balakisaki ngai. Chance nasololi na bino mpo ya kolongola souci. Merci vraiment. Bamoni adresse yango, bana bamoni adresse, balobi na ngai ke adresse awa. Keba okokweyisa ngai, keba okokweyisa ngai, keba okokweyisa ngai, naa na kanda. Botikala malamu. Nayebi te bafinaka wapi yo mpo na kokata, bafinaka wapi? Eh, bana Camille, yo bafinaka wapi yo? Dodo fama nanga yo ye nsima, ngai naza kokende, yo ye nsima. Botikalaka malamu.